La famille Abakouk boza wapi boza pi bino mo bomonit ona loko lobate tona minga lobate bisonde mams bekam pomba sen tokenda na ngobongo au moins biso siko ena lobake mutale ki mams na minito azate azate biso doke na ngona nenga ba nigérien hein mama osa la tournage na nigérien na na ngata na ata kota la film anati na na za na ata kota la film o ekoyate Tozo ze la film wana parce que biso dokenda na bon mams world azo mema bango likolo muta boya ngona mukilo azate yende makambo yende aigle ya bata théâtre tout mams likolo kamito to mona mams a tourner na ba américain abandi na ba nigérien lobby na ba américain lobby na ba canadien lobby na ba allemand lobby na ba français to ke na world to lo ba ke fo ko ndima mutu ne pok ne fo ko ndima mu na pok ne minute ze pok ya si la bisal Beckham Alexis bino ke atabo ke na bino atabo beti mipandi a kele bino sko ya bite ngo le ke na system kaka congolais na memi bino na system anini nigérien boko chololo aza ya nzambe kotika la nzambe muta contredire ngo azate po yende solution ezane bongo mam sozo ozo sepelisa biso na façon moto ko ndi mate biso baba kuk jamais te choua jamais to kiololo biso ne bongo mams wumela osala makamuka nungo biso ko sepelisa biso oko sepelisa biso toze la tournage toze la film oze ya baba kuk film oze ya bo yambango maboko ko fungama bo ratete film ze ya somo so bo kotina si la bisale officiel bo ko mona tournage alobi surprise ba o ba talite na tiri mino ndambo extrait so bo ngo continuer ko ta la tournage surprise la bon que pas même si la bisale officielle bon comprend des surprises ni à zo bombe la biso même sa bombe le sont mambe belé et belé a homme mabino da betabino ma da wo da wo boko doka niveau même niveau si la bisale niveau world c'est la bisale nde makambo nde solution théâtre congolais ezonga elengi pona si la bisale théâtre congolais ezonga elengi pona mams théâtre congolais comme film pona si la bisale oya ko boya ngo asal la mokili na ye toza kutukuna te biso na si la bisale kakaboy tozo me mabino kakaboy ya bala bake etoile ya nzambe bakanga kango ti So kinjamba lobi oui etikalaka oui. So kinjamba lobi non etikalaka non. Dieu a dit ses paroles ne retournera jamais sans résultat. Malobane kozonga sans résultat. Asala ki bilaka a prometta kasimam na biso Beckham ke na kosala yo makamba minene. Nzamba makamba minene. Osala kama kambele kela kabato. Nzamba makambo ya minene.
nzamba makama minene osa makambo ezelekela bato elekela bata keto ba otala ba onzima te ba opola me ba onzima te que le même ça tourne film na ba nigérien do ba otala ba onzima te kamite ba monne na ba ok tourne film en États-Unis kamite monna na ba français na ba allemand na ba nani bo zo pola me bo onzima te bo abeta bino dada na ba ba ke Tant que porte moque kangami na gauche, ya droite et fungwami. Ce qui a droite et kangami, ya gauche et ça nini eko fungwama. Parce que Nzambe ya yebaka. Nzambe ebi idéologie. Nzambe atala kamite mabato. Atala sincérité abato. Tant que osala makam na keto. Boye ba ke Nzambe o futaka. Ako futa. Po Nzambe linga abata keto te. Nzambe linga vengeance te. Nzambe linga te bosa likambo bo prouve. Likambo basa la pour nko prouve wana. E simbaka te. Avec Dieu tout est possible à celui qui croit. Donc mams azala ki na confesse Nzambe pe yalave la foi. Yango le to mona ba fui na hon. Elle a bossé très fort. A bossa ma casse pas comme le lolo kakomi. Pourquoi me dit qu'elle le mérite? Azo mérite bo plaudir ye. Azo mérite bo lancer les ba fleurs. Azo mérite ba biloka minene minene. Mams oumela. So ki yote moussou soazate. So ki yote na théâtre congolais to lala. Na tira toujours entre parenthèses belle vie. Mais mams yonde makam. Yonde makam yonde solution pour yozo beta da yozo mélangé tant porte kangami ba misu ba biki ah lokabiso to kei mam sa silité nzamba ya fongoli porta world a fongoli porta world film oyo a n'est pas manqué boza la bino sou branché film ezo ya film ki Toko ya kitoko ya kitoko ya kitoko. Bon manke film ete. Oko manke film etalie. Oko manke film etalie. To mwen deja na mwen de tournage. Tournage a pamba. E kom dena 45,000 vues. Bon o film eko zala nini. Oh, to mwen na so ba polémique. To ba misous wara ba sali ba film eme. Ba beti ba 30,000 vues. A peu de 3 jours. Mais même si kara tournage a pamba. A komina 45,000 views. Ah, bon, c'est pelé, bon, c'est pelé, t'es, toi, c'est pelé, toi, bête à ma boque, on a mouton, ça, ma, ma, malonga. Mouton, ça, ma, ma, malonga, faut boire apprécier, kaye, bon, dis, ma, ka, bon, c'est pelé, ka, bon, dis, ma, bah, bien fait à mouton. Pour moi, l'ingat, t'es que mouton, comme, et comme, trop tard. Bon, on a regretté. Ah, t'as la cana mams nabiso. T'as la cana pomba sen nabiso. T'as encouragé à arrêter. Bon, encouragé. Bon, bon, qu'il y a des fleurs avancer. N'dama pambola. Bon, limbisa. N'dama pambola. Bénédiction plus. Pour yen des solutions, yen des makam. Mams n'de solution. Hein? Yangwana. Nazo senga na batu tu, o balinga ka mams, bo kende kota la premier tournage. Po yango nde de solution yango de makambo. Bo koza la dessus te, parce que mams nda zo pesa gou ya théâtre. Yen tazo sepeli sa peuple congolais, na mini tchoyo. Parce que ça y est, peuple congolais nge ko la la ba filme lali. Mais yé sali biso de sorte ka fa comprendre biso ke te, bo ko la la te. Ba nouveauté zé yé, belé, andenge na ndenge. To sepeli sa mams to kende. O ba sabona te pa mams. Bo sabone encore plus. Pa encouragement e belé. Be toko sa la publicité mams nanko. O amoni kazo sepela te ngan osa publicité mams. Wana. Yara yo nan zambe na yo. Nga. Nazana nga kouna te. E talinga ite. Nga na olo balikambo oza logique. Nazo lo balikambo oto zo mona. Oza vérité. To yaka rapoto lo baba vérité to kuwa chaka bato ba osa ma malam na société bato ba osa ma kamba bien etant que congolaise na obo kre bon ba fleur parce que moi aussi je suis une congolaise alors to kuwa chaka bato eti nga yaka wana na encourage le king fali poupa parce que yende le king a musique congolaise yende nge mona mams yende le king ya bata théâtre soko to boye pour ani. Tu boye pourquoi? Tu boye été? Tu konzima e pose pok na ye. Yen m'ta kangi ma solo kota ba filme, ba théâtre. A kangi ma solo ki a kadena. Bazo pola me bazo nzima te. Bonzima kaka, tembe sou bocho na nani. Po tembe se lali pongi, pe ken tembe lobi bonne nuit. Tembe lobi dodo. Tembe lobi
À l'année prochaine. Même si c'est là, il y a des macambo, il y a des solutions. Aux gens, on a posé tout le théâtre à bien. Bêta, si la bissale officielle, au COSEP là. Pour y avoir des macambo, il y a des solutions. Si même ça, même sur World. À même sur World. Niveau. Té, mams, aux années niveau té, aux années niveau la bangote mams. Babana, di, bazabana, bazabana, to sepela, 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 bazabana, to sepela, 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 bazabana, to sepela, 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 bazabana. Eh, pour mam sinde makang baza bana, pour mam sa osa makamoko bo. Oyo mukile nzimi, ope mwana nanga bebe sa nini? Anzimi. Achole li pasa nini? Aseki. Eh, bebe langa sa nini? Aseki. Pour mam sinde solution. Mam sinde. Oui, yende makambu. Abi mam sinde makambu. Skotala.